Bato na komo mona rena ngo mukie na komi komona ngo mukie moko na komi komona ngo mukie moko na komi komona ngo mukie moko na ebite kwa do na komi komona ngo mukie do na ebisho na komi komona ngo mukie do mupiku ya mindele mupiku ya batu do ngamo na komo ka somo Namoko na komo ka somo. Bangai moko na komi ko ka somo. Bangamo na komi ko ka somo. Na ebisi bino batu. Batu baso ya neti na film. Na ebisi bino batu ba. Na ebisi bino ko. O fali ya sala lelo. Na ebisi bino batu baso ya neti na film. Ekolo tu ya monde. Kata zo badi. Na ebisi bino kuna nanu avant to koma na arena ngwana musika plaza kuna ya kindoki donc to kangami a moto kite zate donc batu baso yo mona bala kota stade ne batu bakota kala femme otuka na voiture mindele bekolo nyonso na ebisi bino somo na ebisi bino somo na ebisi bino somo Somo. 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 Donc, Bozela, Makamboza Lelo, Bagladis Mbala, Lafayette Chaza. Bana Paris balati. Bana poto balati. Bana poto balati. Toko kani na su 5 Gladys. Toko kani la fête. Lui le signe la fête, on zane bongo. Va te ka ba marque nyo son mukili. Na cher. Na moni jeep ya mukie. Jeep ya mukie balmen. Na ji ba chati site. Na che cola. Sans cola non ko vivre te. Manike awa tozo bungana. Awa na iso wa porte ze bele. Na isi bino. Na isi bino. Neti na film. Neti na film. La fête. La fête marambo eza somo. Dans les bons, au sentir. Donc nga na lingi na nga ite. Na kota na nga van. Neba mise ba kota ki. Nga na befona mwona libanda. Ya mwona nga na kota. Na kota. Donc nga na ta fali na mwona. Nga ke sino nga non ta fali na musika na bona ko ta van po lo ba obo na bo tala batu ne bazo ya neti na film nga na tika na nga pona za na batu baza ko ya neti na film batu baza ko ya neti na film na bisa bino sho na bisa bino elengi Elengi na ebisi bino play a craqué ezalate et comme stade de France. Bomo la raba tu kotonde bakangami ba bougeté. Kuna muta ba bougeté a pe biso pe to bougeté. A pe biso to bougeté pona se kuna play. Na ebisi bino somo ngape no tana nga fali na musika. Bota la kuna ndenge batu bazoya somo. Mbila ya kindoki fali kamarada Macron mbila oza wana ebiso tala batune baza oya ngana kolobate tala batune baza oya na ebiso bauti ba monda nche egle mama zo sala wana ebiso bino mindele mokili mobimba sekirite asire awa na rena okouta wapi Somme, aigle toujours. Comment on force à aigle? On joue, on ferme la clé et on part avec la clé. Tokangango, hein? Tokangaka. Dejora. Na sepel makasi. Oui, voilà. Na zoe sabino tane batu bakangami do orle kate. Ça va? Na za bien. Yango moni oni batu ne batelemi. Omoni batu ne batelemi. Omoni batune batelemi
ngana boyaki nango kota na babaji ngana boy nango kota na bino nzala libanda na otala concert nde mona batutu bomonde batu ateli batu bazoya somme na yebite arena osoke koka batu na yebite on dirait que stade de France Alexis oh photo que stade de France oh il photo que le stade de France na yebi e maboke maboke banoka ngama oh yo photo que le stade de France na sabino oh yo photo que le stade de France oh yo il photo patience oh photo que stade de France oui oui si si oh yo photo que le stade de France biso na Alexis biso na Alexis to bagla sur côté avant pour nana reçu la fallait ma vidéo ya boy biso boko to ba to za lo kola bango ton ni matika li banda biso lelo ko tembe sila. C'est ça, Kaka. Non, c'est ça. N'habitez pas comme ça, merci. Mais ce tala batikuna. Botala batubazoya kuna na musika, kuna na musika. Lokola batubakota ka stade de martyr. Oye, comme il faut quand tu mets ta stade de France. Oye, comment c'est un stade de France? Oye, comment c'est un stade de France? Tala kuna ne bazoya kuna bazokota. Bomo ne batubazoya kuna. Mala lobaki no za libanda babaki otokota 12h na boyaki ngala bano kota libanda na tala nde batu bazokota na lakisa ba waronde batu bazokota atano za na suka sava atano za na podium te ngaye yo pokoto na zali pona koma podium e koma pasi na yaki pona lakisa bino biso na baleti musala. Il y a un bon bantier, ba canadien, ba français, ba japonais, ba suédois, ba canadien, ba kenyan. Vendura. On a Monica Foster de France. Hein? Oui, commissaire de France. Voilà, je vais la vie sur Vendura. Oui, commissaire de France. Pour plein à boire. Plein à boire. Bana poto ba lati mindele baye. Oezo kipe kolote. Falia tomboli loku mamboka. Mindele baye. Falia tomboli loku mamboka. Falia tomboli loku mamboka. Ma vre chéri kata zoba. Kuna plein bozo mwa mwani kuna. O koma kutuke. Tala kisinjora. Tala kutu kisinjora yeyo. Nga yo nazara kino. Tala kutu kisinjora. Kisinjora. Nga yeyo. Tala kisinjora. Tala kisinjora. Tala kisinjora. Matata bore tondi. Bore tondi. Bore tondi. Zero combattant. Kande balobi zero combattant.
binomo bobo na ndenge batu bazo kota ndenge bomoni ouais j'allais dire quoi ndenge bomoni kisinjora ok c'est bon ok c'est bon binomo bomoni bomoni ndenge batu bazo kota ngano olobate binomo bobo tala ndenge batu bakota ka stade 20 mai bomoni ndenge batu bakota 20 mai tala plein batu tu basombi biye ouais bonjour ouais. Je sais que tu es là.
Les relations.